Olobaki Fally so oza problème ya couple na yo. Limite te, non, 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 wana ekomi complexe ya affection. Donc soki ekanga pa ndenge aza boye, ana complexe ya affection. Complexe nini? Non. Te, alobi aza ndeko na Matete mpo eza artiste ya monene, nakokende. Plus artiste ya monene aza na yokana ya bisao, aza mpe mutu, aza na mutu okwa ngai na yo, aza na droit mpe ya koapprécier bajeune artiste. Elle est là. C'est quoi grand artiste? Ouais. Fally grand artiste. Ouais. Alors c'est quoi le problème? Batala babetela barena, eya likambo barena, eya likambo ya ba 3 F. Nalobi eza likambo ya ba 3 F, eya likambo ba 4 T o Karmapa. Elle est là. Wazekwa. Kofi. Kofi ya mokolo ya Wazekwa. Ah. Te, Kofi ya mokolo ya Wazekwa. Ah, ok. Kofi ya mokolo, ouais, Kofi ya mokolo, Kofi ya mwana. Sika Wazekwa akanga bana mokolo. Kama mpe mokolo, kama mpe mokolo ya Wazekwa. Donc Félix aleki na bango. Oui. Ah, ok. Elle est là. Asalaki émission Orly Gola, aloba oyo aloba wana ezalaka mombele. Sikoyo faute ya mombele yani Orly ya mokolo ti. Ah. Faute ya mombele yani. Te, faute, tala, faute ya mombele, faute ya mombele, nayebi si yo eza makambo mosusu okoya nango na écran te. Moto aye nango Orly oyo David Mombele. Nabi. Toza aza confrère na biso, Orly Gola sokola nga naloba oyo naloba mpo. Nayebi teke nalobi ya makambo wana, yebi teke ekabola famille. Mais bango te, bongo David Mombele, David yaini. Mais David yeyaka pasteur amonaki abenga baza te, ye akenda abengaka Orly, mais abenga Thierry Golage. Yango naloba. Ye fallait babenga moto esalaka bien te na famille. Abenga Thierry Gola. Orly Gola moto esalaka bien te. Boskomaka balobaka la siko tolobani. Elle est là. Na motu normal, tu parles de ton frère, mwana mama ya libumu moko, hein? Ya libumu moko, makambo oyo oloba na TV yango wana, c'est parce que ozalaka na maîtrise te. Alors so moto azalaka na maîtrise te, ase reculaka na écran, parce que nde tosalaka boye, tozalaka responsable ya baacte oyo tosalaka, toassumaka yango. Alors il y a des propos, il faut pas toloba yango na batv par sentiment. Elle est là. Mombele wana bafalta de respect en direct vis-à-vis ya Ferre. Gola ase permettre ya bwako na dynastie. Ozomona bato ebele bazela eloko wana. Tedi Mola, yo osala émission na 90 000, 90 personnes basoutenaka Ferre Gola, mais otikala ozwa libanga te pa Ferre Gola. Moto abwaka oyo eza Fally. Fally moto abwaka yo, ozomona. Elle est là. Aza le seul musicien basalisa ye émission na nsima wese. Na nsima wese, explique bato. Na nsima wese. Te, baémission ofali asala na Saint Denis wana, na nsima ezaka wese. Kuna esika bazosala mingi na papa Mopasula. Ben oui, ezalaki wese. Siko tala bavie oyo akotisa, asalaki lelo Saint Denis wana ezala na visibilité, parce que ere omona Fally aye, basarbatino baya, tomona baSerge Mabiala, epesa mwa crédibilité moko boye par rapport ya esika wana. Donc omona baartiste basala badéfilé, mpo soki Fally ayaka te, moto alinga aya te. Donc Fally acontribue na base ya Saint Denis. Acontribue na base ya Saint Denis. Aza mutu oyo biso tokotraite bongo te, neti nga jamais possible, neti Mombele zela na pe Mombele amona Bandali. Bandali nde. Kasi soki amona Bandali, amona Bandali te. Sikoyo mpo ani question bongo? Oh, soki ezalaki azali mwana Bandali, mosusu Fally azwaki eloko na ye soit na kala. Yalinga Fally te. Bongo sikoyo makambo azoloba wana, alobi ke basala mpona konuire Fally. Yo konuire neti Mombele, yo oza journaliste, okonuire Fally na nini? Nde bakende campagne kuna. Abi akende kosala mosala ofele mpona konuire Fally. Aloba bona TV. Yango alobi bongo na TikTok mpe, en plus un journaliste. Des retrouvailles pour tous à l'espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Situé au numéro 10 de la rue de l'Escouvrier, 95 200 Sarcelles, en région parisienne. RER D, direction Creil. Descendre à la station gare de Sarcelles. Prendre bus 270, direction Villiers-les-Belles. Descendre à la station rue des Fers à Cheval. Espace Parc Virunga. Votre cadre de restauration spéciale grillade, cuisine congolaise afro-antillaise. Ouverture lundi, mardi et jeudi de 17h à minuit. Mercredi, vendredi, samedi et dimanche de 11h à l'aube. Renseignements et réservations au +33 9 55 18 08 68 ou au +33 6 12 79 28 74 ou encore au +33 6 95 12 64 77. Adresse email. julesbikembo.yahoo.fr. Bilei ya bana mboka, ntaba ya kotumba, ngulu, dindon, poulet mayo, poisson tout modèle. Ya kotumba, détente, vraiment cool et en plein air. Oyo, bazangaka te. Espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Kembo na nkembo. Voilà, on déjà bonne santé. Ouais, Teddy Mola, Teddy Mola, merci beaucoup. Émission oyo eza ba long, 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 mais lelo vraiment na grâce ya mokwa bongo vraiment c'est l'amour à permettre nga na tokutana parce que grâce à rendez-vous na ye yango esali ke nga na tokutana. Bambote na tout le monde oyo balingaka Dembo Wemo, ba fidèles nyonso tout ya Teddy Mola TV. Donc ba bisous ebele, ba bon dimanche place bozali parce que biso ezalaka basali lelo ekoti lelo ezalaka te ke faut kozela kozela obengaka na téléphone te masolo echange vraiment pas Teddy Mola ezala fête ya mariage ezala fête ya anniversaire ezala émission donc esalami lelo botali yango mpe kaka lelo bambotela bafidèle nyonso tout na obosana te Rocky Massamba da Silva le millionnaire d'Angola balobi mafuta Eldorado botaka loposo ndenge ezali donc ya osakana kutu te Teddy Mola ba question eza yo ba réponse na Voilà, merci beaucoup. Annie Sisi napesi ye mbote na Lille. Bandeko ya Lille napesi bino mbote. Ndembo yembo toza na lelo omoni toza ana Saint-Ouen, toza na à peine Paris en plus. Ouais, voilà, merci beaucoup. Biso okima bambangu te. Ate osala émission tali boye, tali boye te. Wana poto tongo. Voilà, paysage voilà paysage. Biso omona mwa bato baoleka tout le monde toza na liberté. Donc voilà, tosala émission te ko ozotalaka boza eh likofi koya wapi? Te, bongo te. Obwaka cuka mboma ebele ebele okati cuka mboma ya kotela yo te aoya na ye te po cuka mboma babundela cuka mboma te obwaka yo fele cuka mboma ah maître moi abunda alela bato te tout ça maître moi kimia ya tunaka Tedi oza na raison abeti okweyaka Tedi nga na koya te mais okweya kaka okofunda omemi bana na yo tu asala bango maître abeti yo kweya na yo kaka bana baye na mwasi na yo bamemi yo na police na pompier bah oui bongo yo sportif obeta non sportif nde kweya no kaka bajeunesse bakanisaka soko boka cuka boka mingi nde cuka mo akotela bakanisa bongo bakanisaka nde bongo Teddy Mola tosola na biso. Voilà, merci beaucoup. Wazekwa Félix Wazekwa. Reporté oui. Ba reporté mais bato mosusu baza ba doute baloba o concert eza annulé vis-à-vis ya ba billet moins vendu etaki oza va na kati et puis osala mosala olandela masolo wana okoexplike bato nini oyo baolanda biso mpo concert atiango le 14 décembre mais bato mosusu baa na badoute bato mosusu baloba o eza annulé jamais akobeta tout ça mais nde toza awa aa na coulisse azo répété moto akobeta te na ndimi akokanga bamisie te asalisa bango répétition banda 13 heures ti 21 heures oyebisa bato nini bato badoute quoi te bato mpo balobaka Félix wabeta te Félix wabetali concert en plus mpona vente ya babillet babillet etekamaki etekamaki babillet vraiment etekamaki eza kaka ke par rapport à bavisa oyebi concert baconcert nyonso te ebetama ezala na poto ezala wapi na omona concert ya 5 personnes te nano omona concert ya 10 personnes te déjà musicien ye moko na bachorégraphe bakomaka déjà plus de 15 na podium sans compter bato ya nsima ozo comprendre en plus motu moko te atelema pendant une heure du temps banda ya kobina otika te ozomona ezalaka équipe oyo eye équipe mosusu ezongi équipe oyo eye équipe mosusu ezongi alors na demande na ye ezalaki na besoin ya au moins minimum 40 personnes omoni parce que nombre mosusu oyo asengaki balobaki esimba te yango wana akitisaki abino au moins 39 personnes baya kobeta concert ekosala bien toyebi ka Adidas Arena eza salle ya moke te moni bato nde bajugeaka yango baminimisaka yango Adidas Arena eza salle ya moke te en plus eza marque ya sika oyo ekende sikoyo na monde ezocircule partout dans le monde wana omona ke arena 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 ozomona eza nouvelle vague ya basale oyo ekomi na minute oyo donc moto akende asigne concert atia mbongo na ye alobi ke no aloue stade ya Adidas Arena ale asenga visa bapesa ye visa ya 5 personnes mpona concert nalobaki yango na émission précédent epa collègue na nga nakorépéte yango so epa na yo makambo ekomeli Félix Wazekwa ya 10 visa ekomelaki yango Ferre comprendre ekomelaki yango Ferre Ferre sikoyo nayebi te soki peut-être abangaki koannule to koreporte concert mosusu elingaki koarrange ye te elingaki koarrange bafai na ye te yango wana metenaki même date wana ozomona parce que yebisa biso. Ferre andimi, aselaki bavisa ebele, bapesi 10 visa, bapesi Ferre 10 visa, aye na bamusicien. Ozomona déjà ke bato ya nsima baza incomplet, esekaki azwa bato ya poto bacomplete banini. Sikoyo imagine ke eloko wana ekomi kocontinue, ekoma nini? Moto abeta neti par exemple U Arena nde Fally abeta ye bongo, bapesi yo visa, okoti visa ya 10 personnes, okoti par exemple visa ya 20 personnes, bapesi yo 3 personnes. Ozomona sikoyo na niveau Ferre atalaki fai wana te. Awa ezalaki touche touche oyo eza ke ambassade to maison Schengen esimbisaki. Kondima Ferre azwa ye 11 visa, azotia maximum koya na bamisiane ya pana ya touche. Eza touche parce que bazalaki incomplet même jusqu'à présent, baza incomplet. Ozomona na ndenge ya kileader, na ndenge ya ke bana wana basali nombre d'années, babeti bakie derrière toi, misusu baza na babeti bamisusu babeti na dynastie, tu vois, baalbum eza ebele, ozo comprendre. Mais sikoyo bato wana sikoyo il fallaki baya kobeta concert live parce que nanu toyoka yango te. En plus de cela, France to Europe eza na nzala ya Ferre Gola. Merci beaucoup, tokocontinue. Mais sikoyo eloni ezangi baartiste na biso baza crédible te na niveau ya Schengen, parce que salle boloué na poto eza reconnu, basale wana. Wapi na contrat? Oza na contrat, mais ndeni bapesa yo, osengi totya 30 visa, bapesi yo 5, bapesi yo. Mais parce que yango wana sikoyo, place wana sikoyo tozolinga to comprendre, il fallait que chaque musicien aloba ke non, nga bapimeli yanga bavisa mpona boye, nga bapimeli yanga bavisa mpona boye. Même Fally Ipupa atombé la même erreur. Ozomona na logique des choses, 54 visa, 54 personnes oyo bayaki na Fally eya mokie. Ne Fally aya. Si, na Fally oyo babenga soit disant la main noire, ocomprendre, na ye moko Fally akomela, akweyaki na même problème. Soki otali concert oyo Fally abetaki, eza na tous les musiciens te moto akendaki Londres, misusu bakendaki te, ozo comprendre. Mais otali effectif ya Fally ndenge arepetaka na baconcert, na calendrier ndenge azalaki nango na basale, omona ke bapesaki mingi, bazalaki moke, badouble bazalaki te. Chaque événement il faut badouble bazala. Sikoyo d'après oyo osala vraiment, orchestre evandi mwa bazala baFally, baFerre, bavie so, baKoffi, baWerra, bango tu nde aza na mpo babeta concert, il faut amema combien de musiciens? Mais attends, 100 personnes. Combien? Maison Schengen, il fait libérer bango 100 personnes. Sans visa? Oui, sans visa, oui. Obike Ferre biso Wera arata concert moko, asengaka de la forêt, asenga ifo ba 80 visa, bapesa ye te. Kasi te, bapesa ye te. Yango na ngai alobi, yoka na bisa, eza argument, ozo comprendre, eza oyo ozoprésente la maison, yango nde bakosalaka balivre yo. Ozomona, tomonaka baconcert ya baRihanna, yebisaka Rihanna ye moko auti obeta concert awa, omona ye combien de personnes? Bato bazotombola ye, oyo bazokita, basi bazoya, soko bandi kotala effectif wana, otali concert ya Maître Gims, aza ye moko leader, mais tala sikoyo bato babimala bapodium wana bazala combien? Plus de 50 chorégraphe oyo bazobina wana liboso, sans compter bato ya nsima. Ozomona yango wana bamonaki ke Fally autilisaki mingi bamusicien te mpona koyemba ebele, autilize bango na ndenge ya danse parce que badanseur na badanseuse, effectif ezalaki incomplet. Yango ekomaki yo te, ayembi na ayembi, azoyemba, eza musique live te, ayembi na nini, ayembi na nini, mpona nini azalaki na bato ebele te na kati ya nini? Bato oyo asentraînaki na bango, arépétaki na bango, bazalaki sur place te. Merci beaucoup Dembo. Sikoyo tant tozwi. En plus eza na kati maloba te, en plus eza likambo ke ministère ya culture na biso basolola na maison Schengen, ozo comprendre, mpona considération ya art na biso, parce que là eza lokola eyokoma konuire art na biso, dans le sens que musicien ezokende kobeta na grande salle ya plus de 1000 personnes, plus de 5000 personnes, mais en revanche baconsidéré mosala na ye te, baconsidéré œuvre na ye te, baconsidéré biso te, parce que eza culture congolais qui est maintenant en jeu. Soki bapesi biso valeur te, soki barespecte art na biso te, tokende wapi? Ekoma motu moko aye, tozwa banani? Yo okende mosala, osalaka ya mosusu samedi, dimanche, concert eza na 20 heures, yo outi mosala mondele, outi okotisa mondele niongo, osisi mosala 18 heures, ale na 18 heures wana oyo obeta concert na 20 heures, eza na sens te, ozomona. Ouais, donc, voilà, merci beaucoup. Il faut ministère culturel s'expliquer dans makambo wana parce que oui, ça là, baza va abandonner parce que ba ministère déjà okanisa bakenda kosenga ba visa bango moko nde na omona. Sikoyo ya raison Ferre ezalaki nini? Tolongwa na main noire, ya raison yaki nini keba? Te, mais kasi yango wana te, nalobi Fally ye moko akweyaki na piège wana. Fally amonaki yango te parce que yo nde moto Fally akweyaki piège, mais bato amonaki Fally azoba compte. C'est oyo, c'est en réalité. Nga nalobi na yo oyo ezomonana. Soki otali. Timing ya baconcert ya Ferre, ya Fally na 54 personnes, combien de musiciens bazalaki na kati? Parce que la plupart ezalaki bacommunicateur. Ozomona bamusicien, vraiment ya bamusicien bazalaki priorité te. Or avec 100 personnes maximum ya bamusicien balingi bazala na timing ya barépétition, na timing ya baconcert. Olingi omona ke le travail elingi ezala lisusu au-delà ya perfection ndenge toandaki kozela epa Fally par rapport ya Bercy. Na miracle nini Maison Schengen akopesa baartiste so sans visa? Bakopesa artiste so sans visa na ndeni? Mais Teddy Mola, tu ne vois pas que je suis en train d'argumenter. Ceux qui ont suivi un concert, il y a tout le monde oyo ebetaka dans le monde. Okomona mutu moko te, okomona 5 personnes te. Crédibilité nde crédibilité. Crédibilité eza te nde. Mais so crédibilité, mais Wazekwa asengi 39 visa, bapesa 5 visa. Mais kasi yango wana esalaki, epermettaki ke aannule concert, ere annule concert, au moins te babakisi su 5. Mais ntango yoloba annule concert, pardon, bato batala biso, bato mosusu balobi manka osango ya babillet. Te, babillet etekamaki. Babillet etekami. Babillet etekamaki. Wana malokuta oyo aloba noki abike oyo omoni oyo azovanda na plateau, avandi na plateau, alobike to billet etekamaki te. Wana alokuta, eza mensonge. Sikoyo bato ya bongo, sikoyo peuple congolais faya bokenda kotala même pas. Mais sikoyo nabi balobi Wazekwa aza moto mpo yo oyebi tozali na poto. Wazekwa aorépété na Kinshasa, bandeko mosusu awa baorépété na poto. Donc babi Ferre avec 7 personnes bayaki o 10 personnes, abeti concert deux, double concert kutu. Kasi yango wana. Sikoyo Wazekwa azali capable abeta na musicien oyo na 5 personnes bayaki. Sikoyo nani congolais, ocomprendre? Ouais. Aza artiste congolais, azodéfendre art ya Congo, azodéfendre ministère ya culture, azodéfendre culture ya Congo, et en plus alue sala monene na mbongo ebele. Donc bakopesa ye 5 visa te, eza impossible. Abeta Olympe na combien de personnes? Abeta Zénith na combien de personnes? Alors eloko wana ekokontinue te, omoni. Voilà, merci beaucoup. Mais sikoyo ntango yo olobi Fally ye mo azwa contre temps, mais kotala Wazekwa ye mo azongi na plateau lelo, ekomeli bambri na bandeko ne ya, surtout ndeko na ye Kama mpo wa Matete. Wazekwa koleka na TV ke Fally aide, mais ake plus loin, Fally nde aza na ambassadeur. Fally oza na couple na ye, problème na couple na ye, obengela so Fally aarrange makambo wana. Bato ba na niveau bazwa Wazekwa maloba oyo alobaki mpo na Fally, kokumisa Fally bongo. Sikoyo na kati maloba te, Teddy. Zenga nasilisa. Loba. Bamoni Wazekwa abimi émission yali ya Karama pa. Te, me akwami te. Sikoyo bango balingi nini? Sikoyo naoyeba te. Mais kolobela Fally ke o Fally aide ye na bavision, etikali mpo azwa visa. Sikoyo alobeli Fally te, faka alobela nani? Te, koloba ke Fally oza problème na couple na yo. Nalobi il faut koapprécier mutu. Dembo ya moto mayele te. Teddy Mola, kofona makambo te, Teddy, ocomprendre? Tokocréa polémique esika polémique eza te. Yo soki ozosepela motu wana te, elobi te ke tout le monde azosepela na ye te. Omoni, ozomona e batiaka bato na basaki ya bakoni mafinga. Yo oza na kati, oza na kati te. Kasi na sens wana, soki Félix Wazekwa siko, soki apprécie Fally, apprécie baœuvre Fally, ezela. Eza na limite. Na limite ya nini? Koloba ke Fally so oza problème ya couple na yo. Limite te, non, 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 non. Wana ekomi complexe ya affection. Donc soki ekanga pa ndenge aza boye, ana complexe ya affection. Complexe nini? Non. Te, alobi aza ndeko na Matete mpo eza artiste ya monene, nakokende. Mais artiste ya monene aza na yokana ya bisao, aza mpe mutu, aza na mutu okwa ngai na yo, aza na droit mpe ya koapprécier bajeune artiste, ozo comprendre? Baleki na koloba mpe ke non, zela akoloba. Balie public. Sikoyo olinga aloba ngo wana. Kama mpo alobi akoki remixe Fally na ndenge ya telefone. Te, ekozalaka na telefone te, ekozala na telefone. To azala limite na niveau. Aza na limite te, papa, aza na limite mpona nini? Ya olobaki wana problème na Fally no, mpo Fally apesa yo visa, aide yo. Wana problème na couple no, Fally obengi Fally aorange yango. Mais eza problème te. Nalobi nana boya loge na mboka oyo, na communauté congolais, na mokili oyo, banda na ye moko grand prêtre Nzambe oyo aboya loge, aboya beloge plutôt, oyo aboya nani? Siko soki nani mokwa bongo aleki na TV, alobi ke non, apprécie Fally, apprécie baœuvre Fally, tout ce qu'il a dit sur Fally, mabe eza te. Soki oza na complexe ya affection wana, il faut trouver d'autres personnes, mais ça n'empêche pas ke yo ndenge oza oyo apprécie nga to nga na apprécie yo. Ozomona, nga nabelela kuna na nini ke nabi l'homme idéal, moto aleki Teddy mwana kitoko aza te. Nabelela na miso ya bato. Sikoyo eza nini ya mabe? Il fallait bengo na telefone wana, Teddy Mola, je t'aime. Te, mais sikoyo Kama mpo tali niveau Wazekwa. Mais niveau Wazekwa, niveau ya Fally. C'est quoi? Grand artiste. Ouais. Fally, grand artiste. Ouais. Alors, c'est quoi? C'est quoi le problème? Batala babetela baarena. Eya likambo baarena, eya likambo ya ba 3 F. Nalobi eza likambo ya ba 3 F, eya likambo ya ba KT o Karmapa o Koffi Olomide, eya likambo ya 3 F, eya likambo ya Félix Wazekwa, Fally Ipupa, Ferre Gola. Bato baosaka na baarena. Sikoyo oyebisa biso, Karmapa, soki Félix ayebi so je t'aime te, wana eza problème te. Kende wana ndenge matete, akende wana ndenge matete. Sikoyo ya biso nini? Apesi mbote abise beno ozala mais te ajisaki yango. Bon, ye abi ala problème yango te, ala problème ya Fally te. Fally so esengi aide te te, mais na bongo te. Te, eza problème te. Okoki kolakisa mutu ndenge akolinga te. Ozomona, okoki kolakisa mutu te ndenge akoloba, mpo oza mama na ye te, oboti ye te, opesi éducation moko te. Donc naki mokolo na age ya Félix Wazekwa, ntina ndenge afandaki na plateau, alobi ke non, soki oza na problème na mwasi, obengi Fally Ipupa. Ayebi pourquoi aloba ye bongo. Ozomona, aza mokolo, tokolakisa te ndenge balobaka ke kumisa mutu boye, pesa mutu boye merci. Babenge le corbeau le renard. Eza problème te. Towelaka fromage yaya, towelaka fromage. Sikoyo toye ka makambo ya viso, relation na ye na Koffi ekomi mbutu mutu. Omona kuna Papa Rols abimi DCI ya Koffi Olomide, DCI. Nayebi te. Papa Rols, ouais, soki directeur ya Koffi Olomide apesi ye bote Papa Rols. Omona kuna mpe lisusu. Directeur, mais salaire emonana te. Salaire emonana te. Oh, bo Papa Rols aliaka te. Nayebi te, te, nayebi te. Oh, bon, posela za oya pamba amila tama pamba. Nayebi te, ye mpola mbongo te ofele. Ah bon, façon ekozala mpe asoutenir ka vie na ye. Mais sikoyo kotala ke Wazekwa na Koffi ekomi lelo kala bavisa oyo Wazekwa nayoki alobi eloko te, mais namoni ndeko nde bazalaka ne bien, Adrisa Tipotipo abandi à mettre Koffi en garde. Oyo même Karmapa alobi Tipotipo Adrisa komettre Koffi en garde te, parce que Koffi aza aîné kana émission wana. Donc Koffi aza mokolo Wazekwa? Koffi, Koffi ya mokolo Wazekwa. Ah, te, ouais. Te. Donc Koffi ya mokolo Wazekwa. Ah, OK. Koffi ya mokolo, ouais, Koffi ya mokolo, Koffi ya mwana. Siko Wazekwa akanga bana mokolo. Karmapa mpe mokolo, Karmapa mokolo Wazekwa. Donc Félix aleki na bango. Oui. Ah, OK. Ozomona sikoyo babiloko wana esali bien te, bakomo tire Koffi ka likambo ya visa oyo, tout ça. Relation ya Koffi na Wazekwa déjà, Marie Paul apesi mbote movie. Tosalaki émission na Lila, abi tedi nga na ondima Wazekwa na Koffi so basololi émission na ye pa na nga po Wazekwa na ye mokolo Koffi na ye bakosolola seke Nzambe na Satan basololi. Marie Paul alanda nga vie na biso, atuna nga, abi tedi bango mibale nde basolola, nani Satan, nani Nzambe? Aye bato wana eza bolingo ya vrai te. Marie Paul alobi eloko wana, mais pas 6 mois tosala émission na Wazekwa, mais lelo otali, lelo ekomi. Mais nalobi e babebanaka wana, e babebanaka bango, e balinganaka, tozalaka te, ocomprendre? Soki babebani, baye na public. E balinganaka, babengaka biso te. E babebani, baye na public nde bayokanaki. Elo bawelaka ezalaka nini? Sikoyo cette fois-ci baweleni, cette fois-ci baweleni. Baloba mpe kaka te yaya, baloba mpe kaka te. Baloba kaka te. Te, baloba te, mposo otuni bango, baloba te. Donc omoni nde baza na eza baguerre moko boye, ennemi, ozo comprendre? Oyo balobaka ennemi, donc ennemi na public, ami na coulisse, ozomona? Parce que bango mibale ekendaka na bambwakela. Félix atekaka ere, abengaka, abwakaka mbwakela. Koffi Olomide mpe atekaka ere, abwakelaka, abwakaka bambwakela. Na baproverbe na bango ndenge ekendaka wana, bango bamesana bongo, bateka banzembo na bango bongo. Mais bawade ya bamikolo bakokoma na baniveau bongo. Eza façon bateka banzembo na bango, eza image bango bateka. Na rakini bongo. Ezomona ateka baverbe, baproverbe eyaka lisusu te. Donc nde babokisala Koffi. Eyaka lisusu te. Mais basala te, biso olingi. Baezaka système aka basese Félix ma ovanda maboye, avandi, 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 abi moto wana mofleri na obete nini, na obete nini. Aventurier moko akoti na zamba, abuki nzebele mpo asala kirda moko. Asala kirda moko, ozo comprendre? Donc ozomona biloko wana, yango esalaka ke Félix azoteka, Koffi Olomide mpe azosala nini, aoteka. Donc eza baguerre oyo ezalaka loyale mpo na nga, pour moi. Te, mais biso olingi basangana nde nalobaka. Basangana, yoka, bakosangana te, parce que yoka, inspiration mosusu eutaka epa mbanda. Elamba mosusu okolula kaka so mbanda alati yango. Omoni, okozala boleki na magasin boye, osepeli elamba wana te, mais soki omonaki yango na nzoto ya mbanda, ozala na besoin yango mposala nike nga mpe nazalaka nango. Voilà, merci beaucoup Dembo. Merci. Awa déjà, naomona la fois passée na répétition ozalaki ba journaliste bazalaki ebele, pa Wazekwa. Pa Wazekwa. Eh, nayebi te, nazalaki on dirait nga moko ya comme d'habitude. Ozalaki yo moko? Nazalaki nga moko, après namona Blaise Wanga ayaki. De besoin, on appelle mbote. Oui, parce que azalaki de passage, lokwa banda ozonga Belgique. Nde ayaki mpe wana après, je ne sais pas. Na France yo ozalaki yo moko, baotala biso. Nazala toujours nga moko, yaya. Voilà, merci beaucoup. Mais pourquoi différence ya boye ya Wazekwa na Ferre? Totya nanu bacommunicateur oyo, par exemple ya na ndenge mabe te, nga mpe mpa na nga nde nasala, namona mpe Fally basalaki injustice. Bato so babi Fally akontaktaka bato te, Fally ayaki na bacommunicateur na ye Kinshasa. Mais kotala Adidas Arena ya Ferre, bato tout bazali kuna, surtout biso. Nga nazalaka na Saint Denis, bato bayebaka te, towana biro na masana papige na Saint Denis, mais na ngambo wana mosusu, ozo comprendre. Mais Saint Denis babi Saint Denis, nayoki babengo so Grèce, so ekomi koma Grèce. Babengaka biso Turquie. Babengaka biso Turquie. Bovivana ndeni kuna Saint Denis? Te, bato fo na bango yobika nga depuis longtemps, bango tu baye wana bakuti ngai. Donc moto akolongola nga wana, nayebi te, omoni. Te, mais mwa badifférence esalama na kati ya masolo wana. Nazwa na exemple ser na nga Marlène Kasanga, napesi ye mbote. David Mombele mpe napesi ye mbote. David Mombele oyamba ngai, c'est un frère. David Mombele, Papi Gen, toza bato oyo tovanda vraiment boye. Si wana na comprendre publicité, si olobi ah, yo lobi boye makambo ya David Mombele, si efe swa ngai eswanga te, siko Koffi Olomide aloba ya Fally ekomi problème. Te, non. Omoni. Non, na explique nde po esika tokende na bi frère motoko tandenge okumisa ye. Te. Okumisa ki amitié, kindeko na bino ndenge ezali. Te, mpo bato bayeba yo, mpo oyeba. Te, ndenge aza problème te. Siko est ce que bato ekochoquer bango? Te. So aza kuna bandako neti bakali, okochoquer ye. Poani bayokana te. Te, mpo lobi ke David Mombele, c'est un frère epa na yo. Mais bakali mpe frère. Te, mais ndenge olobeli ya Mombele wana, bakali alingaka. Te, bakali, en tout cas napesi mbote. Basidi kutu eleka te. Patrik Basidi bao bayebi. Napesa mbote na ndeko ya ngai na kombo ya Jif Noir, napesi ye mbote. Ye vraiment amonanga auta ozonga dernièrement, napesi ye mbote. Jif Noir afande atalanga bi: "Ah, mais Tedi, okotya obimi, okotya bo osaka na problème otenga bi donc welani ata so nasali baguerre, nakoma yo te, nakoma nimi geniema, nakoma Papi Geni te, nakoma Dembo te, nazalaka Tedi Mola." Donc kote nga nayali, namona yango eloko kosala na décision te. So na babi oye, parce que nazonga na Saint Denis na Turquie, bavo esika nde yaka namosi so Marlin Kasanga, baza bacommunicateur pas Ferre mozoyoka. Mais so Marlin Kasanga aakize David, abi: "David, yo oza publicité to basoutenir Ferre, David Mombele basoutenir Ferre." Mais nayebi te voice yango ya Marlin Kasanga oloba na kati kaka bagroupe yango nde bazalaka: "David Mombele, yo moto okenda kozwa Orly Gola asala émission." Moto moko kuta abi te ezalaki noli. Marlin Kasanga atomboli voix, abi te oloba makambo oyebi te, David Mombele moto ame Orly. Sikoyo naloba yango, batianga tele. Oh, yo moto oloba yango mpe. Naloba yango da banda kala. Te, yango ndenge aloba, mais sikoyo tokofifa ndenge. David Mombele azalaki na besoin se remarquer, a se faire remarquer na kati ya Paris, ozo comprendre? Parce que yango anda oluka piste nini akokotela yango, ayaki na beti biso na eloko ya banani, eloko ya bato ya mai nde bato bakufala na ndenge ya mai. Amoniki eye na bamonini, alabi te soki ye lokola aza na fata, lokola il faut ase positionner. Wana aza ba noli. Kasi te, ifaka abima na eloko moko ya sika. Siko place wana mpe noli olinga te acd, ocomprendre? Noli olinga ye moko asala nini? Azala yango. Abenda makambo yango wana. Noli asala nini? Asala émission. Ye lokola mpe azalaki kaka tala kaka alekaka kuna, yango wana asala nini? Acd. Mais moto asalaki émission, Orly Gola aloba oyo aloba wana, ezalaka Mombele. Sikoyo fota Mombele yani Orly ya mokolo ti fota Mombele yani. Te, fecha tala fota Mombele, fota Mombele, nayebi si yo eza makambo mosusu okoya nango na écran te. Moto aye nango Orly oyo David Mombele. Nabi. Toza aza confrère na biso, Orly Gola sokola nga naloba oyo naloba mpo. Nayebi teke nalobi ya makambo wana, biteke ekabola famille. Mais bango te, bongo David Mombele, David yaini. Mais David yana na passé. Amonaki abenga baza te, ye akenda abengaka Orly, mais abenga Thierry Golage. Yango naloba. Ye fallait babenga moto esalaka bien te na famille. Abenga Thierry Gola. Orly Gola moto esalaka bien te. Bosco maka balobaka na siko tolobani na motu normal. Tu parles de ton frère, mwana mama na libumu moko, ya libumu moko. Makambo oyo oloba na TV yango wana, c'est parce que ozalaka na maîtrise te. Alors so ozalaka moto azalaka na maîtrise te, ase reculaka na écran, parce que nde tosalaka boye, tozalaka responsable ya baacte oyo tosalaka, toassumaka yango. Alors il y a des propos, il faut pas toloba yango na batv par sentiment. Nga na kolinga te ke okende kointervene ndeko na nga, na kolinga yango te. Na kolinga to okutana neti nde tokobaka o ami etima demba komona yeyo te, na kolinga yango te. Omoni, naolinga mpe toyeba ke dembo ndenge eza boye, donc vie ya bolingo ne yango oyo, naolinga yango te. Surtout ça. Po okende outilize eloko wana, oatake mutu wana, Eclipse Masoso. Eclipse Masoso, tozoya. Donc topesi Eclipse Mososo mbote to animateur ya monene. En tout cas biso azodefendre. Nayebi so Eclipse azobwaka kaka ndenge abwaka na studio, ayebi hein, plaisir à toi Eclipse Mososo, topesi mbote. Sikoyo nabi so nalobi bongo parce que otala David Mombele kaka ye lisusu natalaki bainterview po totalanaka moto moko akoloba te oyo, surtout yo natalaka trop dembo, natalaka trop, nakomataka, ouais, totalanaka. Ye alobi na napesi namona eloko injustice ya makambo ya Ferre, abike Ferre aponaki bato oyo bacommunicateur, et puis ezalaki makambo ya mbongo te. Nde bokendaki wana, yo ozalaki, explike biso. Zala tala, Tedi Moya kosala kutu question wana te mpona video par rapport à ndenge ezocircule yango. Naloba yango maintes fois, eza na bajournaliste baza bamarque du lait, tu vois, du lait ere oza na lait te na nzoto. Mais marque du lait. Miliki oyo ale. Miliki ale, eza mabele ya mama, eza mabele ya mwasi. So oza nango na kati ya nzoto na yo te, omelaka, omela mabele ya tolo ya mama na yo te, omelaka mabele ya mwasi na yo te. Donc oza na manque, bamanque ebele. Donc il faut tomela mabele ya basi. Ben oui, manque du lait. Je t'ai dit, David Mombele aza na manque du lait. Mpona nini? Tu sais pourquoi? Parce que tout le monde azalaki wana. Tant que toza na kati ya média, toza presse, eza liboso lopango na biso, eza lokola porte ya Turquie. Ozomona wana eza porte ya Saint Denis, porte de la Chapelle. Donc eza Sikoyo nabi kombo baye nango par rapport bato bauti bagrèce, baturquie. Bato bauti bagrèce, baturquie ti bona tinga obengaka moto ya Turquie nde. Bon, pourquoi yo ndi bapesa kombo? Te, mais eza problème te. Soki yango esalaka bato bamonanga, balandaka ngai, problème te. Soki nanga journaliste ya Turquie, na oboya te, na refuse te. Ozomona lokola mpe bango baya wana, les ordres makasi sont remplacés par bato ya Turquie. Yango wana tout fait nombre, omoni. Adidas Arena lokola ebetaki na nini oyo, ata depa na koya, nasali émission, nasali video. Ozomona, nazalaki na obligation en tant que journaliste, en tant que chroniqueuse, en tant que fianceuse, par rapport ya baabonné na nga, baone mpe kozela qu'est-ce que je dois les donner par rapport ya concert ya Ferre Gola. Ozomona, bamona mpe ke non, dembo ngai mpe naza bafani na ngai, bafani nango balinga mwasi mandefu, balinga te na kata mandefu. Ozomona, bao balinga bamona ke ah, tomonaki yo te na Arena, tomonaki yo te. Guy Masamba abengi ngai, bilanga te, dembo nga na oya Arena, na oya concert, nasombaki billet, mais naza mpe na besoin oyebika mwa émission na liboso ya Das Arena. Esalanga ke obwakaki biso mpe par rapport ya concert. Nazalaki ka samedi Guy Masamba r aye na ndozela mbongo. Guy Masamba r aye, apesi nga sas na esi na bi ngai kaka transport na ngai. Abi na ngai te, nazoya, nazoya. Bi ok, ngai avanda banda émission, transport na ngai. Guy Masamba fanatique ya Ferre. Guy Masamba fanatique ya Ferre. Aza Gaulois. Aza Gaulois te, aza kaka bato kaka balingaka miziki ya Ferre. Ngai nabi bon, lokola ye aza da na nzela na mbutaage ezalaki jour wana, nabandi kosala baelema, nasali na kati, mais natikeli abi ngai na koti elema moko te soki ofuteli nga transport na nga te. Abi oke te, problème eza te. Abimisi 150 euros, 3 billets 50 50 ya sika, apesi nga. Ere akomi, apesi nga mbala moko. Ere apesi nga kaka, ake okota concert. Babanga mpe na baluki na continue lisu te, nakoya su te, parce que nayebi ke oyo ndenge nazwa, nazwi, namoni kaka na continue voi mpe ekimi. Ere voi ekimi, après bazali na peleta mfumu e, nazwi kaka mbongo, nadindi kaka libulu mbala moko. Ngai nazelaki te ko nazwa baelema babloke chaine na ngai, basala boye, non. Nasalaki mosala na par rapport ya l'un de fan apropose baservice na nga. Ngai na travaille ndeni, ngai nako travaille direct na artiste te. Ozomona, yo kofanda adembo, nalingaka nani mingi, nalinga okosala biso émission sur nini te, totala mpe réflexion na yo ekozala nini. Oyebi ke bafani mosusu asengaka, eza kaka mbongo te. Momona moto akomeli yo boye, lobela mpe tel, lobela mpe tel. Nga sikoyo na travaillaka bongo na bafani na nga, or bien bafani na ngai, bacollaborateur ya artiste neti ya Félix Wazekwa. Navandaki Diamantino, mabanga talo abengi nga. Diamantino. Ocomprendre, nani, Patima Sakidi le Thaïlandais, babengaki nga na mokonzi de Souza, babino to na besoin baservice na yo, ekozala ndeni. Toyokani, tosololi na Vita le roi Vita. Ozomona, e babengi, basolo, babi na nga baservice na eza ndeni. Mutu na mutu afutaki nga selon demande na ye, selon service oyo asengeli ngai. Oyo alobi nanga makambo ya image ya aéroport, afutaki nga na ndenge na ye. Diamantino mpe par rapport à marketing, promotion, afutaki nga na ndenge na ye. Mokonzi de Souza mpe asolisi nga na ndenge na ye. Ozo comprendre? Donc eza ke bacollaborateur na ye nde bazalaki na besoin ya service na ngai. Félix aye omona yango après que non, j'ai travaillé, mais ayebaki te pourquoi nazalaki wana. Ezalaki bacollaborateur na ye nde bazalaki na besoin mosala na nga. Ozomona sikoyo oloba teke nga naleki na TV, nalobaki yo Félix abengaki nga te, na oya te. Non, parce que mosala na biso, tout le monde peut t'appeler. Moto mosusu akozala aza na États-Unis, moyen ya concert ya Félix Wazekwa eza te, mais alandaka yo souvent, souvent, souvent. Ere amoni image ya bongo, aza fan, aloba nini? Ah, tozomona yo ozolobela mba Félix te. Na kati yo mwa moke, bolimbisi, orapele ngai nga Ferre abetaki le 20, le 21 avril. Nga le 20 nasala, nayaki obligé même ya kokanga photo me nalakisa bato kena na mosala, parce que nazwaki menace. Tedi, yo ozalaka contre Ferre. Nga bato balobelanga bongo. Oyebi mokolo Ferre Elakisika yo oza warrior, toza spirituel. Ouais, omoni mokolo oyo Ferre bakangaki, babetisaka match, tozalaka mpe na yo, biso mibale. Bato banotalaka bikenga autofinga Ferre, nakozala wana te. Bajournaliste nyonso bazalaki wapi? Baotala 100 mètre, batali ngai na koti na bi ngai naza journaliste, moto akosimba nga aza te. Ferre aza na prison, aza na prison te, etali ngai te. Ngai naosala mosala, ozomona, ça n'engage que moi, ce sont mes propos. Donc moto akoya alobaki yo boye boye aza te. Mais sikoyo dimanche ngai esalaki na bia nde eza boye. Dimanche okoyo asala te, nakende nakota concert te, mais nazwa public libanda, esala mpe, epesa mpe makambo. Bagolo basepela, eloko mpe ekota po video wana. Oui, baréclama mpe te. Te, bo na kati nde na kati wana sikoyo esala bongo ndeni na ayebaki bakodéclare video wana kati. Te, bayebaki te. Omoni sale tu ndenge eza na kati wana, badéclaraka, osala erreur te. Kosala erreur te. Mais Tracy Mbelenga apo, mais ntango yazwi image, ntango basuspendre ye, aleka na TV ya pro. Ntango olobi soki ya bongo po Tracy Mbelenga apro. Tracy Mbelenga alingi asala au-delà ya baprofessionnel, ayebi te bacontre pro bazali. Yaso motema ya Glodi ya suka, napesi ye mbote aya video Tracy. Tracy alingi asala, ayebi te bacontre pro bazali. Ya monaka concert ya Stade de Martyr. Te, mais kobloke chaîne. Nalobi ya monaka Stade de Martyr, ya Stade de Martyr te, oyo eza Arena, oyo eza Arena. Sikoyo oyebisa bandeko nini oyo bakokende tantôt Arena ya Wazekwa? Bafally akobeta le 6 na Lyon, akobeta le 13 na Bordeaux. Oyebisa bato nini neti bandeko nyonso? Te, bazela, bazela yango kaka, bazela. Chaque eloko eya na ngonga yango, bazela avant 24 bamona baimage ekoti. Ozala, ozala. Nga aza journaliste. Voilà, merci beaucoup. Sikoyo mpo tochite na biso badi ya Mombele oyo alobaki. Mombele eza bamanque ya respect, babe yango ba festa de respect. Falta de respect. Falta de respect. Wana na portugais. Wana portugais. Donc David Mombele wana ba falta de respect en direct vis-à-vis ya Ferre. Te, mais alobela mpe motu. Ferre Gola a se permettre ya bwako na Dynastie. Ozomona bato ebele bazela eloko wana. Tedi Mola, yo osala émission na 90 000, 90 personnes basoutenaka Ferre Gola, mais otikala ozwa libanga te pa Ferre Gola. Moto abwaka oyo eza Fally. Fally moto abwaka yo, ozomona. En plus Fally aza le seul musicien basalisa ye émission na nsima wese. Na nsima wese, explique bato. Na nsima wese? Te, mais émission oyo Fally asala na Saint Denis wana, na nsima ezaka wese ti. Kuna esika bazosala mingi na papa Mopasula. Ben oui, ezalaki wese. Siko tala bavie oyo akotisa, asalaki lelo Saint Denis wana ezala na visibilité, parce que ere omona Fally aye, basarbatino baye, tomona baSerge Mabiala, epesa mwa crédibilité moko boye par rapport ya esika wana. Donc omona baartiste basala badéfilé, mpo soki Fally ayaka te, moto alinga aya te. Donc Fally acontribue na base ya Saint Denis. Acontribue na base ya Saint Denis. Aza mutu oyo biso tokotraite bongo te. Neti nga, jamais possible. Neti Mombele, zela na bia Mombele amona Bandali. Bandali nde? Kasi soki amona Bandali, amona Bandali te. Sikoyo mpo ani question bongo? Oh, soki ezalaki azali mwana Bandali, e mosusu Fally azwaki eloko na ye soit na kala. Yalinga Fally te. Bongo sikoyo makambo azoloba wana, alobi ke basala mpona konuire Fally. Yo konuire neti Mombele, yo oza journaliste, okonuire Fally na nini? Nde bakende campagne kuna. Abi akende kosala mosala ofele mpona konuire Fally. Aloba bona TV. Yango alobi bongo na TikTok mpe. En plus un journaliste, quatrième personne personnel. Fili Mombele aloba biloko wana, nuire Fally po asepelisa Ferre bien. Kasi alaki ete basalaki yango mpona konuire Fally, alobi. Fally niveau akoma na konuire nani? Sikoyo yango na te, omoni na niveau ya lelo mso tokocomprendre ke niveau eza te. Yango natuni soki aza mwana Bandali na kala, po soki azalaka na Bandali, tokocomprendre ke Fally mso na Quartier Latin, mso alekaka nzela mo boye, David Mombele aleka. Te, mais il faut tinela fosi. Soki bakokana te, soki bakokana, baleka nzela moko te. Moi David Mombele, franchement, ata oluka problème, luka problème na makambo mosusu, luka problème na makambo mosusu. Soki oza na manque d'argument, soki oza na bamanque du lait, mieux vous se taire, mieux vous se taire. Tedi Mola. Biso na poto nde ezala boye. So tomoni ke bamusicien baboyi, baboyi toyamba bango, oyo basapeur baboyi, totelemaka liboso ya Saint Denis, totelemaka na Paris, tozofilme mindele, tosali bakotala biso, tosali lisangu, bakotala biso, tosala lisangu, ozomona. Nga eza batika Tedi na olekana te mpo otya générique ya Fally. Nga natya générique ya Fally te, natya dédicace. Osala promotion ya ngai, nakoma esike bato baleka eya rankine te, nasolola na bango. Bapropos ya bongo, bapropos ya bongo. David akokenda. Soki okomi kobima bongo, yebisa biso sikoyo, bamusicien wana bazwa biso considération nde tosala mosala par rapport ya kopromouvoir culture na biso, baactualité na biso, bato bayebaka oyo. Sikoyo David, daye fo nayemba, akoma na biro Ferre. David akoma na biro Ferre. Aza biro Ferre, ouais. Ouais, bon, sikoyo mpona oloba biloko bo sikoyo, intérêt nani? Kasi intérêt ne, parce que anuisaki image ya Fally. Baye mpo na ye, lokola akendaki aéroport te ya Fally, lokola akendaki arena ya Fally te, esalaki ke Fally atekaki babillet te. Mais tozomona bato nde baochange awa lelo. Naopesa exemple Migeliema te, tozala po parole, pa parole. Ngai Fally, Fally tayoka, omoni Fally pa parole si ngai na Fally to ngai navandaka mokoso na palais, namoni Gilai Pupa, mon jeune frère, eleka Fally abenga nga vie ndeni ya Fally, yabenga ya Fally akoya obeta match na terrain ya Porte de la Chapelle. Ngai nakenda Fally na ndenge abe te, Fally David Ombela azalaki te. David Ombela atambola mingi. Telatuli na ola azalaki po lelo lelo aza na Paris, ayo manke Fally ba respect. Te, yoka. Bafese sope de respect. Oyo makambo na oloba, so bokata parti oyo. Te, air Fally obeta match na Porte de la Chapelle, Mombele, yo ozalaki wapi? Sikoyo te, tosala analyse bien. Omoni Fally, Fally aloba boye: ngai naopesa so bajournaliste impact te. Fally aolanda ngai, azali na raison. Nde na oloba nde bajournaliste babaluka. Fally azali na raison, aolanda ngai. Aloba boye, abi ngai naopesa so bajournaliste impact te, mpo bajournaliste asuka bongo. Fiso Koloke aolanda ngai, Yves Nzoli le bouclier aolanda ngai, Guilin azalaki wana, Guilin Ipupa te, Edi azalaki te jour wana. Oui, te, nana bato bazalaki lokola bato wana. Nga azalaka bien na Yves Nzoli na Fiso Koloke, babi te Efanzo te, dix fois sala Efanzo azalaki obligé bapesanga 5 minutes avant kota na terrain. Émission kaka nazwa émission ya 8 minutes o 10 minutes, mais niveau batala émission wana, esika na comprendre ke Fally ya star na ndenge mabe te. Oui, na comprendre eya lelo te, ba 2014 2015. Sikoyo yoka, sikoyo esali ke nasali mpe lema, nakei na tie. Sikoyo lelo naoloba ke musicien okozala na ye te soki ndenge nini. Papa Rolls azalaki moto afali, Mbige Niema moto afali, tosevali bafasi te. Lelo namoni Mbige Niema fe nanga Ferre, limbisanga, limbisanga bavie opesi ngai. Mais tokochange badiscours ya bondeli, topesa ngo kaka respect. Yango Papa Rolls moto afali, Mige Niema moto afali, mais tande babaluka. Mais David Omele kokotala makambo wana te, mon frère. So otuni bango mosiko nde oza boye, fo tuna bango ke eloko nini Fally asala bino oyo bokoma boye? Fally asala bango eloko? Ezalaka eloko te. Siko pourquoi? Ezalaka nango eloko te. Na bango baza nde eza na bango, bayeba sala nini, bamatisa Ferre, après babamba Ferre par terre. Omoni, parce que nde bakende bongo. Te, mais ye foti na voice wana ya David. Eza ebele, eza voice, eza video, ezalaki na live. Oyo video ya David. Eza video na otindela o na otindela, akoloba bongo te mpo na Fally. Te, omoni ya tobanda émission, yo monaka tata mabe nalobaki wana TVT. Déjà nga makambo ya David ya TV, na koloba ngo na TV te, parce que wana nalobaki frère. Te, makambo yo ozosala ya makambo ya TV, fo toloba ngo na ndenge. Yango nalobi donc ne esali boye. Yoka, David Mombele akoki komanke musicien moko te ya Congo respect, parce que voix ya David Mombele, ozo comprendre, soki amanke musicien moko respect ndenge aosala yango sikoyo, ekorevenir na biso na bao bakolanda biso nsima. Ozomona ekoma boye, oza na porte, watalika elongi na bida te, yo te okota te. Ça arrive, non? Omona ah bajournaliste te, abokota te. Donc il faut musicien atala ke eza nani to mutu moko adefendre yo. Or il faut déjà moto amonaka ke ah wana journaliste akotisa, abokotisa ye, okota na respect. Et non batalaka ke te te bongo te, batalaka elongi te. Te, voilà, merci beaucoup Dembo. Sans considération ezalaka sans but. Donc osala émission sans rien penser, sans nini. Te, nga eza na rien penser te, nga nazozongisa. Te, mpo bango David omatine ton. Te, bon, na bien David akebala Fally bongo, Fally aza mwasi na ye to Fally aza leki ne mwana na ye ya koloba bongo na TikTok? Combien de personnes banda olanda ye? Omoni eloko mosusu oloba na mutu ozoberse ye, moto akokatisa lokola ke bango nde baa na monopole ya kodiminaka bamusicien. David Mombele aza na droit ya konuire artiste moko te ya Congo. Ozomona, soki tout le monde bakoyoka ye, batiki ye. Nga na oloba ngai soki eza na oka mpona te ke o nini boye. Nga soki ofingi artiste moko, nga nalobaka, parce que eza ke mosala na nga mpe otyango ange. Omoni, soki baninga na coulisse ozozela babenga yo basala boye te, nga nakoya mpe na TV, nalobi na yo. Dembo, ozotya mosala na nga danger. Est ce que bona ndenge mabe te? Est ce que biso bajournaliste tokoza vraiment parti pris po toshite na biso? Toza na parti pris te, toza na parti pris ne. Normalement, hein? Otoza na parti pris te. Tadi mona, oh, yo so mona télévision ya nini moko, télévision ya nini moko, bato balemba te. Mais mosusu mpe ezalaka, omoni. Bato bakolemba oyo. Te, mosusu mpe ezalaka yo te. Mais nga tozalaka na Tsura. Tsura kolaka combien de fois moto afali Tsura azolanda ngai. Nga bato ebele bayebi nango moko, mais nga jamais nasala émission nga nakoyana. Boye bolanda Tsura. Bolanda te, moto oyo tozalaka na ye ntongo midi poko azoloba nga biloko wana. Olanda Tsura te, franchement. Olandaki te? Te, pardon. Tsura baluka tambongo. Yo kasi Fally so acheli kaka Tsura 500 euro. Abi Tsura yango azalaka na nsima kaka otelema kaka. Makambo ya Tsura kolanda Fally mpona 500, Tsura moto asala bambongo, aoya pe te mpona mbongo, asuka na bango nyonso. Komba kuta abundaka te, bo sikoyo 500 euro aboya. Kobunda mpona une heure du temps apesi 500 euro aboya. Asala yango te. Te, se bakosaka. Ye bakopera na Fally makambo mosusu, bayeba eteke artiste kaka. Yango na biso etaka artiste, tout le monde. Bon, loka mpe ye aza mwana bakota bachango, Fally aza mwana centre ville Funa, donc c'est normal. Ouais, voilà, merci beaucoup ya, ya famille. Mikolo pe akomo lobela Ferre pe bien. Naoki pe Ferre pe abwaka abwaka imbatable Tsura Mboma. Tsura Mboma yani mutu abwaka ye partout. Tout ça soit analyse yali, yaza analyste. Na lo bandele façon bato bakolo ba biloko. Bon, sikoyo kotala discussion Papa Rolls na ndeko na ye Bendoson. Papa Rolls ka ba falta nini? Falta de respect. Ah, falta de respect. Te amake ndeko ne respect. Komake nde? Te amake respect. Eza na sens te. Eza eloko mosusu telema eza ya famille. Totala, omoni toza boye, totalaka exemple ya Bouro Mpela na Alain Mpela. Ozomona? Totalaka Willy Bula na Blaise Bula. Omoni, eza baexemple oyo ezalaka ke deux frères baza na kati ya musique, baza na baorchestre différent, mpe baorchestre yango mpe ezalaka baguerre ya makasi, mais jamais okomona ke Willy Bula aleki acrache sur Blaise Bula, to Blaise Bula aleki acrache sur ndeko na ye. Ezalaka te. Bouro Mpela pareil, na nde bavandi bazwa retraite na bango na musique, okotikala koyoka te ko émission moko boye ya droit de réponse to ya nini, o contrat moko boye eyaki na BCBG, okota quartier la te wafina, non. Retraite nani? Retraite nani? Kofi azwi retraite boko Bouro Mpela na le Mpela. Non, mais par rapport retraite, Bouro Mpela ye akomi ne makambo ya politique te. Bato tozala na Sam Chitu na te, kozala na Sam. Bato beta. Wana etika makambo ya kicollègue. Ah, wana totika pa wana Bouro Mpela tika. Bato beta na Kolozi. Akose concentre ndenge nini mpona Sam Chitu alanda nga président apesa babenga nga na Kolozi, ye na Bouro Mpela. So bato bafotaki wana, donc pardon, pardon, pardon. Te, mais tomona papa na biso Tabu Ley personne azalaki mpe na politique, mais musique atikaki yango te. Non, molimo Nzambe abenga molimo na ye. Kasi pourquoi? Ezalaki politique. Tosala émission spéciale ya babengaka kose convertir, baartiste oyo bazolinga kose convertir na politique. Tosala émission moko spéciale, oyokanga mona oloba. Ah, solo. Merci beaucoup. Toala émission spéciale. Donc artiste jamais akokoma politicien po Kofi mpe akende kuna na mona. Kofi akende asala bezo. Kofi te, akende na Ubangi, akende na mboka na kuna. Akende asala bezo, akende asala bezo. Yo moni teke bato koma obima ya se retire. Te, amoni asepela makambo eleka kuna te. Te, bacondition kuta kuna. Bacondition. Yakolaka moferi kuna Ubangi. Ubangi, oyebi mboka ngo? Tala kuna Ubangi ya moferi te. Mais oyebaki bien Kofi. Te, oyebi makambo yaya. Tala, Gbepa akufa, que son âme repose en paix. Mama Mi akufa, que son âme repose en paix. Omoni, so olingi osala politique bien, mama na papa no bazala, to mama no azala, to papa no azala. Ah bon? Ocomprendre, oleka. Donc politique ya makambo ebele. Te, oleka. Bato wana so baza te, atoki tio mati. Ah. Wana mofleri te. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka, ezalaki ma concert de Moembo. Bandeko, ezalaki biso mwana sali yango vraiment mpona biso bandeko ba chroniqueur, ba journaliste. Il faut préciser. Te, ngai nakobenga bino batirki te, toza ba journaliste biso tout. Esala nde sikoyo komosala mabe réputation ya mboka. Ngai nakenda, moto asalaka video tuna makambo basende ni sende, ngai basende ndeni osende bato bafingaka Fally, sende bato bafingaka ye asala video, ngai na sende abi te, yoka na sende ni, mais sende ni ya mosusu. Bayebi kutu ezalaka sele la plaine. Bayebi yango. Sebeni basi. Parce que ntango akati video ngabi pourquoi tuna question abi te. Mais bandeko mosusu basala mosala kuna contre baartiste. Eh, oyo etali bango. Tout ça là c'est. Eh. Merci en tout cas ezalaki ma concert de Mbombo mwasa mandefu balinga okata mandefu te bwana. Te balinga te mosusu balinga bongo balinga eza art na nga nani. Omona eza basi mosusu batikaka mabele libanda. Ah. Ozo comprendre. Batikaka mitakala libanda ba misusu omona ba tatouage par-ci par-là ba piercing tu vois. Eza moto mosusu omona ye euh, aa na ba image na ye nga sikoyo image na nga oyo Nzambe asalaka eza naturel eza mandefu. Eza art na ngai donc voilà. Cinq chroniqueuses ondima. Ah? Cinq chroniqueuses osala mosala bien. Cinq chroniqueuses oyo andima. Eh, oh, eh moko moto moko andima ndenge mpe andima ye. Oh. Te mais so batuni bango peut-être bakotanga. Te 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 faut nazala yo bandana na bango na. Eh. Grâce grâce biso ondima ye. Bon grâce biso la chroniqueuse. Oh mais grâce biso. Elle la musicien te. Non, ça, ça, un multi service. Non, grâce mise à la chaîne, aye, chaîne, aye, financier. Chaîne, aye, mteka migi. Ateka migi. Chaîne wana. Un informa, ateka migi, oyebi te. Oh, chaîne wana. Te, oh. Chaîne ya grâce atekela migi. Atekela migi. Siko migi azwi azwi Karine. Karine akosala émission na ya pa migi. La chaîne ya grâce mise. Donc wana ezala ba bitumba gloko elangi kote Karine Mokonzi na yebisi. Nga chaka grâce siko kotaba ba rappeurs. Ozomona? Tara ye mwana poto ba tie pe na nini oyo. Donc ye mwa mibenga maman de Rachel. Donc Karine Mokonzi akomi na Paris? Te wana nayebi te. Ouais faut tuna. Oh mais yo bien ça pas Miguel. Bon oyebisi nga. Kana ah c'est pas Miguel, namonaki na chaîne ya Miguel. Mais peut-être bakoma Karine Mokonzi non? Bakoma Mokonzi ya bango. Bakoma bongo? Bakoma Karine Mokonzi. Ah nga kaza ba po design nayebi ke eza ya Miguel. Ya Miguel. Te Miguel akoma. Oyo émission kitoko bongo. Miguel akoma solo la vérité. Baza na parole elenga moi. Miguel akoma solo la vérité quoi. Donc ah oyebi oyebisaka nga nayebi kaka eh, grâce mise na chaîne. Voilà. Merci topesaka mbote tosisa oboyi otanga 5 journée soni. Te ba ya mibali. Ya mibali. Eh, tanga ya mibali kasi. Eh ya mibali. Teddy Mola part yo hein franchement. Te nga te nga longola nga. Nga eh tanga siko. Po yambi nga. Eh nga image. Edino image azalaka journaliste aza réalisateur. Nayebi te. Ye mpe kala Edino eyebala te. Mais yebisa ye kasi. Nayebisa ye na tuna nga yebika Edino image. Te franchement nayebi nanga te. Nga mokolo moto atanga kombo na nga ndenge bino. Oyebi ka nga nautalaka epa motu te. Nga na la seule fille oyo nabima liyebo. Moto aloba na nga te ko nga nasimbisa eh, dembo micro. Moto aloba na nga te ko nga motu nakomela dembo. Ba question ya liboso asala na vie. Donc bakuta nga nde nazala boye. Na apesa kwa mosala kasi. Mutu te bapiaka te. Hein? Bapiaka. Bapiaka maboko ba journaliste. Si. Ah, tika na mosala mosala bien mais. Ah, mais kasi na biso omoni nga eh. na rêve nazala na coach professionnel. Eh. natikala kozwa ye te so obengi kaka mutu mutu akende kaka baboye akende kaka ba gauche droite apona abi te nga moko kaka nakose perfectionner ti nakokoma esika bato balingi bakoma ti lelo oyo ozomona donc depuis 2015 nakota na mosala oyo ti lelo donc naza na ngai dans le bon. Nakosisa émission te sa napesa Lionel Mayakapongo mon jeune frère aza moto acontribue na Teddy Mola TV na Dembowe moto wana akutana lelo te wana séance Saint Denis Saint Denis eza calme oyo ozali na plateau ya pa Banguza mais oui Papi Banguza apesi ouais omoni eh ezalaki te la seule ezali na plateau Papi Banguza azalaki deja na plateau hein. Kasi la seule moto anasa émission na plateau ngai Manguza sikoyo awa nafuta mbongo te soki bapesi ye mbongo afutaka mbongo epa nani te. Pas propriétaire te. Ah bana afuta mbongo te yango wana esalaki bakanga. Ah bon yo wana louer pa na yo ozala sala chaîne na ye. Te tono kabola parce que ngai à l'époque wana makambo na nini nayebi nde fonctionnera te ndako ya ndako coûte cher. Déjà naza na ndako na ngai moko nanu il faut nafuta il faut mpe suya bango nafuta lisusu. Donc yo bana continuer na bureau wana. Ben oui. Oyo esika papi bango ozalaki. Ben anafuta nde te na baproblème na naoki ezwa kuya bandako omona ye na wana bato bakobunda basala nini donc banda asala bien te. Ah. Ah oui. Donc Lionel Mayaka Pongo nde réalisateur na bino. Oh Lionel Mayaka Pongo azalaki réalisateur oui. Ah ouais. Nga sikoyo na oya wana so oye wana Teddy Mola yaka yaka eh omona aide donc na a contribuer na Teddy Mola TV Lionel Mayaka Pongo. Bakeli katenda tout bango nyonso tout aleka kuna. Ouais. Biso katondo kuta bakeli. Bafandi bola fai la diva. Lionel asala ba vidéo. Ah bato soba lobaka te pardon. Obika mpo nazala mwa mwasi yango omonaka bajamso omonaka kote oyo banoko bazali omona batio bakale omona yango wana peut-être moyen koperforma comme il faut eza te soki naza mobali soki nazalaka mwa mobali neti yo boye ah nayebi so heure oyo ah te mais sikoyo système ya plateau eza nani va ye susu na makambo koinnove vraiment toloba vraiment clair nani va innove makambo ya plateau Edino image. Na, ah, na Paris, hein? Oui. Eya Mige te? Te, Mige te, Edino. Bongo na totanga Nelka, totanga Ado Yuwe. Bango Ado Yuwe na loba nasa émission wapi? Na couloir te? Ado Yuwe na couloir. Na couloir ke na toilette na sima. Ado Yuwe. Tala émission, mais tala émission na nyonso to kala wana. Te, Ado Yuwe ezali na likolo ko moi sika ba tiki. Likolo wana ezalaki toilette te. Omonaka te? Ezalaki couloir, couloir. Toilette boye na gauche, ah. Couloir wana nini? Batie deux fleurs. Deux fleurs. Ouais, dans ça, il y a des émissions place. Les gens ont pour la moudinion à l'époque. Eza couloir. Donc émission kuna efesama na butu mpo na moi bakolo biro bazalaka. Tipa na ye mwana omina se mokosuku tsuka mi. Tsuka linga beta. Amona solo maza likolo. A perfectionner mambo ya bureau eza Edino image. Edino image. Yango aza te. Deuxième ya nani? Ah. Deuxième ya nani? Deuxième aza te. Deuxième aza nde. Oh mais Mige pa ye? Ah. Mige pa ye? Ah ouais, pana na yebi nanga te pa. Oh. Mais tosolola juste te. Te nayebi nanga te. Plateau Mige nayebi nanga te. Non nakota te eloko moko te. Mama Mige ba Michel Kombe bazalaki wana. Michel Kombe azalaki ezalaki bureau ya réalisation en fait. Eh. Bazalaki kaka na ba caméra na ba na ba nini ya ba ba, ba ordinateur pona. Mais bampasula ye ti. Bampasula ba ye. Kasi mopasula bande mpe kosa yoka na bisa omoni escalier wana. Ouais, na avant omoni escalier wana mpe toilette. Mais diga mokonzi na kwa. Wana mpe wesi. Pesa ba mokonzi. Oyebi te. Namona wana yango se bon mpanzi mais ya po. Kasi. Eh. Mpona basaki ezalaki plateau te na eloko Fally apesa apesa Saint Denis amérité batraitement oyo te. Donc Fally il faut apesa respect. Lelo abandi omake Fally barespect mpona nini e tokokipe ye te tokodimi ah te Fally aya wana asala émission liboso ya toilette etedi boya makambo na kokata yango te kokata yango nga nakata eloko te eh kokata yango te nakata eloko te Fally apesa biso ba o lelo lelo soki Fally asilika aza na ba raison aza na ba droit na ye po mutu moko to alinga ke nazoye pa na ozobengana nga na ye pa na obengani nga mpe nakoya lisusu te so opesi nga mpe lamba lia. Voilà, merci beaucoup. Ba Warrior na ba Gaulois, ba comportement na bango. Eh bango eza guerre loyale yaya. Ya normal hein. Eh, fait parler les gens. Il faut sala eloko elobisa bato. Oh. Eh. De ya normal. Oh, tedi nga vanda ba ba landa nga ba finga nga mandefu na nga. Mais pourquoi za wana? Mandefu na nga so linga ko teleka. Hein? Nadège mondial. Nadège Bomei mondial. Soki olingi mandefu na nga teleka na yo ozape video na nga. Donc wana moto avandi wana obika moto akokoma mpe hey, mandefu mandefu fait parler les gens. Nana Ketchup eza art na ye style na ye aya nango na media. Mwa snap moko elobisaka 20 000 Gaulois. Ba Gaulois kuna ba Gaulois kuna mpe kaka ba biloko na bango ba dynastie na ba rena yango esalaka ke balobela ba warrior. Ozo comprendre? Le reste eza guerre moko loyale. Ezotikala na concurrence ya musique. Donc eloko moko ya spécial eza nango wana te. Bambote nga aza na liste nga komona nga na système ya Wera donc toyaka na ba papier. Dans la banda donc oyo eza registre d'appel soki oza te tant pis. Donc Rocky Massamba da Silva le millionnaire d'Angola. Guy Massamba bambote esika ozali, Manzuzi Massamba Peleta Mfumu Papi Malanda depuis quelque part bambote esika ozali, Sami Sex babi oyo fan numéro 00 ya Vieux Nyoshi Chilelo. Sami Sex babo yo trop. Sami Sex donc Flory Fils Marketing couple ya Bikembo babi soko olingo lia taba kitoko. Oh! Sarcelles. Julie Bikembo. Julie Bikembo. La maman Dina Bikembo. Dina Bikembo donc voilà ya bino yango wana Aurélie maman CC en direct à Tshangu donc voilà Gelor ma vipi babi ba, oh matia yango ekotaka na page ma moko Willy Kassa mo tikile toujours mon vieux Bella Dinanga donc depuis Londres Edi Bolondo babi charge bala bandal Doudou Cheke Mokoto JP Diamantino Mabanga Talo Pachi Masakidi le Thaïlandais oh nani Pichu Zola babi Pichu Zola sacré bambote esika ozali e na obosana te na 001 Kojak Kabuya bambote babi esika ozali Rodrigue Titemoka bambote esika ozali on est toujours ensemble hein. Bozala toujours connecté na Teddy Mola TV. Merci. Bozala décidé te oyo eza premier épisode deuxième eroya nga mpe nazalaka nyonso laki lokola Tshoura Mboma mais sikoyo nga alekaka Tshoura Mboma. Voilà, merci beaucoup. Obwaki wana masala mon ami d'enfance. Pichu Nzola Kanda sacré millionnaire. Obwaki Pichu Nzola. Ah, Pichu Nzola. Ah. C'est mon ami quoi. Eh. Pichu Nzola Kanda na pesa mbote na bwaki yo de me bwaki yo. Siko eleo ni selke ba journaliste to ba chroniqueur bala na ba misa wazi quoi. Tayena ba artiste ba uti Kinshasa. Fallait ko salisa bango interview tout ça. Bazé belé ba Champs-Élysées chante. Ba oh le présenter nga nani? Eh, nani Maga Hiver. Maga Hiver abeta Maga Hiver kitoko. Indice Indice Dikei. Sikoyo pourquoi baabsence ya bandeko bachroniqueur? Na Kinshasa so teke elongi te, na poto eza mpasi mpo atala oyo. Ah, donc musicien eh, normalement il faut lekana na TV. Faut lekana na TV. Eya conseil mpona baartiste en tout cas lobele mo. Eh, faut lekana na TV yaya. Eya teka toyo yamba fo esoso musicien ye wana te bongo te. Photo wana eclipse. Ah. Ayebi na yake nde aboso amoni écran amoni ya caméra ayebi ke fo naya liboso ya télévision. Ah. Félix Mukobongo ayebi ke so namoni caméra il faut naya. Ozomona? Mais certaines personnes ozozela batya yo boye. Eloko wana esopaka ti. Ah, eloko wana esopaka. Ok, voilà. Wana ya conseil mpona tout le monde. So omoni babenga yo te, yo moko benga. Benga lobake ngai naza journaliste, eh, naza musicien, nayaki na Wazekwa. Benga bakoyamba yo. Okende le 15? Nakende. Arena ya Ferre na Genève. Na Genève? Ah. Hey. Il faut basonsoriser kaka. Ben oui. Oh, eya na kanda boulot. Tiens, Guy Massamba, Guy Massamba so asololi, Rocky Massamba so asololi le millionnaire d'Angola. So asololi nga akenda nga bonga za problème, nga problème te. Voilà, merci beaucoup. Boye belé le 15. Ba pas pas te te. Ah, tout tika na. Ba pesa ba pesa mbongo, ba pesa billet. Te, mais nga sala nga. Ba pesa invitation. Invitation ni ba pesa nga. Oh. Mais tout ça ça va s'abonner à Flamand HD monsieur si. Voilà, bato nga bazala ya joli batombo Marie Madidi moninga Rachel Mungwama na Lille, ba nga ba mibale, Anisis na Lille. Merci à toi. Et Maté Betour Ambo Mazala wana, Papi Gen mon ami, mon pote. Tosangana quoi. Merci lisusu na collègue Daniel Leko, au vieux conseiller principal, mon vieux Martin Moulumba Massamba Kinwani, Bigassou mon prêtre. Il a dit, il a fait Jean-Claude Babanzo, mbongo contre mbongo. Azala ya solo? Nani? Jean-Claude Babanzo. Ah, muta solo. Ah. Oh, po kati bato nyonso babwakaka ye. Mbongo, Jean-Claude Babanzo, andima te. Bongo kasi muta lokuta. Na obengelo ye siko. Zela obengelo ye, zela obengelo. Nakata muta bapile. Ah bon, zela obengelo siko. Merci beaucoup, c'est bon, chante, merci, merci.